Shalom, shalom. Kolala kolamuka. Ezali activité. Chaque tongo soki to la muki. Esengeli to ebaki nzamba sa biso grâce. Nzamba pamboli biso, nzamba netel biso. Tango nyonso lelo tozo la muka. Esengeli to pesa nzambe merci ko yebiseke soki obatelaki te me butu to la lité, me tongo pe to la muki te. Alors, Nzambe, ce qui au layo la muki, c'est que ça Yesu pe apona yo. Yesu apona biso banda bo mwana. Banda même le maman la biso, ayeba ki to salela ye, po to za Yesu. Oza ya Yesu ya Nzambe zo continue ko batela yo. Soki apesi yo mayele alatisi yo elongi awendre yo po yo oza ya ye. Yesu akokomisa yo moninga ya motema na ye po oyeba sekret ya makambo nyonso ezosalama na vi na ye. Tokomi bongo vendredi 18 mars, Nzamba bateli biso tolamuki toza en bonne santé. Topesa merci na bon déjeuner, to petit déjeuner ya tongo ya lelo. Oza ya Yesu. Bien aimé, musique est très important na ngonga nyonso ya vi na yo. Yango bato bayebi na musique te bazo mituna me passe tozo tia musique pona nini musique ezali makambo nga nazo ko koloba te mélodie wana accompagner yo et chaque présentateur a un style na ye style oyo ya kolobela ya côté ya kosambela na musique na se bondi mango eza style asika oyo bomesa nango pona petit déjeuner na biso ya chaque tongo. Toza ya Yesu. Mwana na Nzamba solo abanga bitumba te. Toza na biso baleki. Mais pour l'instant toza na nase. Tozali minda esika nyonso tozo koma il faut topela, tongalisa. Toza ba engalisa. Soki molili ya li biso toye na mwenda. Liboso na kufa tobanga eloko te po makomi ezolakisa biso ke Yesu alonga liwa. Toza nanu baleki nzela mais pour l'instant toza nanu. Pour l'instant ndako nyonso bazotala proverbe ezali ngonga Nzambe kozongisa peuple ne liboso na bango. Tokomi ba propriété privée ya Nzambe. Yango nomoni chaque tongo soko la muki ozoluka nano kota na Sentinelle TV. Tous allez en direct à Sentinelle TV, tous allez en direct à Sofkin TV, Oyo, ils allez number one na internet en live. Le fils de la promesse ne meurt jamais. Ceux qui la Nzambe koksamina na bomo na ngati ata na poison. Proverbe au fanamte. Bosa na mino ba sabotage. Bo publier ba vidéo, bo loba nyonso bo koloba. So bokanisi bokonnuire proverbe. Proverbe aza Yesu. Yesu azotambola ne azobatela ye. Ndeko na ngai yo oyo yambi Yesu. Yo oyo avant la losambelaka. Yo oyo soko la mko sambelaka. Ezana eloko moko ekoko touche te, ezana eloko moko ekoko osala te mabe, ezana nganga moko to archi moko te ya banganga, to ya bazabolo, to ya ba faux pasteur akoko la kelo mabe. Oza Yesu. Tozo détruit ténèbres nyonso mokili ya lelo po toza na Yesu. Yesu akomisa biso molongi lokola ye. Bisika nyonso proverbe akomi direct na évangélisation ekoti. Bato bakomo tubela masumu. Bato bakomo luka Yesu parce que toza ya Yesu.
nzambe oyo akokisaka ezali kaka nzambe mobateli motomboli ya solo oza ya yesu. Bien aimé, soko oza ya yesu bato bakosalelo complot na butu na moi oyo tu bawanda kosala point nuire yo ekozala publicité ekozala malamu parce que biso tozobunda na victoire na kwa ya Golgotha alobaki tout est accompli. Bandeko na ngai nazalaka na caractère moko eza na babiloko mosusu natalaka te. Et parce que Bible ezoloba batela matoi na yo koyokaka n'importe quoi te pour ekoki corrompre bomoi na yo. Soki olamuki omitali kozala na bomoi motema ezobeta miso ozomona kumisa nzambe parce que ba promesse nzambe lokola na ekokisami te kokufa te. Ya wana chaque tongo soko olamuki okumisi nzambe soko olamuki opesi nzambe merci soko olamuki otiki journée ya lelo na maboko ya nzambe. Bien aimé, na petit déjeuner nazoyekisa bino makambo ebele tozokende na prière tozokende na masese tozokende na sagesse tozokende na bongo éducation tozosala pe oyo babengaka pe nazokotisa makambo nyonso tu awa na sagesse na éducation na masese pour kaka bo comprendre. Bien aimé, lelo ezali vendredi petit déjeuner ezalaka de lundi à vendredi. Samedi na 1h du matin bokozwa interview ya proverbe na mama bena dimanche poza na sango malamu. Donc week-end tosukisa yango vendredi na petit déjeuner. Alors petit déjeuner à lelo nalingi kaka koyebisa bino ke tango yo yambi yesu tango yo oza na yesu kobanga eloko te kobanga mutu te zala na confiance na mutu ayamba yo zala na confiance na mutu oyo akela yo zala na confiance na mutu oyo alobaki na croix tout est accompli. C'est peut-être na terrain ko mona ndenge yo zokanisa te na terrain ko mona lokwa bazobeta yo na terrain ko mona lokolo zo échouer mais na molimo tozolonga. Alors il faut kobanda komona makambo ndenge nzambe azomona omoni ngande naza boye nalingaka koyoka te oyo bato bazoloba mpo na nga. Ce que les autres pensent de moi ne m'importe peu. I don't care about what the people think about me, what they saying about me. I don't care about that. What I don't care about what Jesus said about me. What God is saying about you. What is the testimony of God in your personality? Moi, ce qui m'intéresse, c'est le progrès et ce que Dieu pense de moi. C'est ça ce qui est très important. Il faut chercher à savoir ce que Dieu pense de toi. Parce que comment on est là nzambe na comment on est là bato yande mote. Soyez que le plus grand pasteur selon Batou dans l'Angleterre mais le plus grand pasteur selon Nzambe pesa mutu mususu. Alors na réalité bato mokili bazomona na miso mokili bakomona ke pasteur a bien o Nzambe azo salela azayi wana mais en réalité Nzambe oloba ayebi mutu wana te. Pasteur moko azayi komona ka bato ba na église il y a zao kanisa bato bazo na église po na ye mais moko mususu azo sambela Nzambe atalisi ke bato bayaka pona intercession mama moko yaka wana na Kinshasa apesaka 10 miteni te mais chaque tongo ye muto yaka ofongola l'église ko kombola baban mama wana ne bato bazako ya pona ye mais bato tout bazako ya na église bazako kanisa bayaka pona pasteur nzoka ba prière mama moko muto ezako tindika bato le Nzambe atalisi pasteur mama wana pasteur wana bandeli abandi ko tubela abandi senga Nzambe pardon. Bien aimé, peut-être na mokili bato bazo seka biso bazo mona ke yo za les derniers bazo mona ke na ndako nezo simba te bazo mona ke yo vraiment bando ya na poto zo rond-point ndenge bato ngala baloba mais na molimo yo nde muto zo mener premier na molimo nde Nzambe ayebi yo oyo bato bazo mona
ezali o nzamba mona raté. Alors yango ngai na opesa conseil ko kipaka makambo oyo bato ba oloba pona yo te. Mais kipaka makambo oyo bato bazoloba oyo nzamba zoba pona yo. Soki mutu alobi likambo pona yo, conseil na opesa yo mitala. Est-ce que likambo wana eza solo? Est-ce que likambo wana oza na kati nango? Soki omoni ke likambo wana eza solo, senga pardon, luka ndinga o changer vie na yo. Mais so omoni ke likambo wana oza kutu na kati te, eza ndenge yo zo vivre te, kumisa nzambe, carry on, continue, nzambe opambola. Oza ya nzambe, nzambe aza na yo. Soko tiki mokilo ye pa nzambe, okomi ya nzambe. Eza na moto moko te likolo na nse ya koki kosimba yo. Peu importe ba réalité. Joseph babwaki na libulu, Joseph bandeko na ye bateki ye, Joseph bakangi ye ekobo, quartier ba Joseph Mombayeba qui a kobisa ngara violer mwasi ya patron na ye. Est-ce qu'en réalité Joseph ezalaki image o bato bayebelaki? Non, diabolo musana ye aluka kobepsa réputation bato. Na quartier bakoye bandenge na quartier Joseph bato bayebelaki que Joseph a prison pour sa violeur. Balobi me muto bandeko ne moko batekaki ye. So ke une église ya sataniste olangi bakoyebso bakombo ba démon oyo Joseph azaki nango, mais en réalité c'est Joseph était maudit. Non. Joseph était sous la malédiction. Non. Joseph azaki kotambola par rapport à la promesse en Zan. Par rapport à la destinée en Zan. Bien aimé, tika bato ba kamwa destinée na yo. Le na yaki na Angleterre. Na yebisa bato belé makambo ezo sama lelo. Surtout le na yaki Manchester pona bimisa ndako. Nazaki kovande pa ya ndeko moko Titi Blondi à Manchester. Nazaki na Patrick Lomanje na Vincent. Makambo nyonso na yebisa bango baza ba témoin sur l'église, sur ba pasteur na o tout ezo salama lelo. Soki ba témoin masolo to soya na 2002 soki 2003. Ba yebisa bino ke makambo tout na lobaki lelo yango ezo kokisama. Mais c'est dommage, bango nyonso to atamuta pembe na ngate. Et ngana perdante. Bien aimé, oyo nzamba loba pona yo, yango wana eza important na vie na yo. Oyebi lelo na ina beta lisolo moko sur moralité. Alors, muselekete aleka wenzeli kolo na mbangu. Muselekete aleka wenzeli kolo na mbangu. Bato belé lelo ba raté ba leki bare ba double likolo mbangu. Mbangu eleki yo mingi. Mbangu so eleki mingi. Vitesse eleki mingi. Oko double arrêt lokola muselekete. Na vie, il faut aussi la sagesse na intelligence. Tout ça na kati ya moral. Tout ça beta lisolo ya muselekete aleka wenzeli kolo ya mbangu. Qui connaît tout à Koufa. Mais c'est le connaît tout à Koufa. Et la Bible, nous connaissons en partie, nous prêchons en partie. C'est le Saint-Esprit qui connaît tout. Bien aimé, ce que mon avis na omuto abiso ayebi nyoso, ayebi ya yebi ko lamba, ya yebi ko kumba, ya yebi ko bongsandaku, ya bobeta katonga, ya salaka nyoso tout, aza l'homme le plus dangereux. Même Yesu l'era ye nzambe, azaki na posa ya 12 bato pour ba travailler na ye. Mutu na mutu na posa mutu songolo. Lobi to kutani na ndeko moko abisinga pastor, yoza toujours important. Nakina ba matanga mo boye bato balinga ba négliger ba lobi te proverbe fois za la raka. Kimi ekoti likola proverbe fois za la kaka. Ah, pourquoi ba lobi me mukolo proverbe ba okufa neto koye ba valeur na ye. Proverbe fois za la kaka. Bien aimé, la vie faut ça la sagesse, il faut ça la pemaye. Li pungu pungu
azala na Manchester, eza sagesse africaine. Il faut qu'il y ait des fêtes dans Londres. Atali, albi lelo, eza samedi. Fête dans Londres, invitation yaki ubanda 22h et c'est la 5h. Alors on a là ma papou. Na rope ko pumboa, na robeta na roma na Londres. Mais trajet à Londres, ils ont 2 heures du temps dans le train. Ils ont 1h30 dans la voiture. Alors, na bis, ils ont 4h à 5h. Mais ceux qui ont dit que ma papou n'a pas pumboati London, ma papou est aussi là dans nzela, na komi pe fetité. Alors, ngaf na koma Londres le na fetuana. Li pour moi keti une autoroute à Télémi, à hôtel ba carni zo ki nimbangu. Arrivé Mazda, atali ya mote, arrivé boya yangote, atali ya moni Porsche, albia ngaf na kende, a pumbweti a kepembe na fenêtre, ba fungola ki fenêtre ya vitre à côté ya Melami na kati ya car. Porsche wana après 1h10 et comme Londres. Li pungu abimi a popoli a komi na fête wana a komi avant na komi a komi pe a staffé na ba 5h pe fête ici si ko comme azaki moins pressé na 5h fois à Manchester abi cette fois-ci na oya na karamba muté po na balate na botate na zana na mutaoze na Manchester te azui Mazda o ezakoya a matina e aye après 2h30 à komi Manchester. Li pungu accueilli Londres aller-retour a utilisé puissance Yamituka Mususu. A utilisé puissance ya Porsche pour akende rapide à coma. A utilisé puissance ya Mazda pour azonga à coma nandaku. Bien aimé, na vie eza mabete kotala banani baza ba role model. Banani bazali bato Rolanda exemple à suivre ko copier bato bazo tambola malamu. Alors nae kozwa réflexion mo talinga na talinga bime qu'est-ce qui se passe dans la communauté congolaise? Ba ko tindela nga babilo ko mona moni bato mususu bazo confondre entre ndenge Alexandre le Grand a créé église catholique na christianisme. Batba na confusion, batba yebe le côté pe baso se permettre na ba livre na ba nini ko ça ba émission comme s'ils connaissaient des trucs mais ba on a quatre na na confusion. Église catholique ba catholique ba chrétienté. Même en Angleterre que nous forme nationalité tala place batuna ka nani religion na yo mona ba kotuna oza chrétien, est-ce que oza catholique, est-ce que oza bouddha? Ba yebi que catholique aza chrétienté. La grande Babylone, c'est l'église catholique où ils ont bundisa. Pape, où ils ont yende 666, c'est l'église catholique. C'est vrai, bazoa Bible, ba utiliser la Bible mabe, bazoa Bible, ba tiango, ba même esclavagisme en Afrique et tout et tout. Na kati ya na Bible, ba utiliser la Bible pour ba escroquer ba iba. Et puis Bible, c'était des noirs. Tout bazoa ba kati ya Bible, baza tout mwindo. So en Égypte, au monde ba pharaon, c'était des noirs. Bazo histoire na biso ba latiango. Mais lelo bato bazo ça la confusion, ba ningi pe ko leka ko sala ba vidéo tout et ça na bato ba Holanda bango. Bien aimé na yiko kota kuna te na ina lobaki na vie soki okei omoni que mutu moko azo réussir, mutu moko azo tambola bien. Bato loko la biso ba proverbe. Normalement dans le monde en France, Belgique, en France, en Manchester, quoi retourne à question que le prière. Bon, on a beaucoup de Manchester, c'est ah, pasta la landa kayo, pasta na biso, bona. Ah, c'est canaille. Ça y a une révélation te. Tala li pungu à comprendre que à koko risque te à côté en autoroute, azana ma papou. Mais ma papou en autoroute et aussi la et ko katana. Il faut kota na moteur ou la puissance et que nous tika na destination. À utiliser puissance ya Porsche pour comment. Kaka mutu
o azanga mayele nda ko comprendre te na vie esengeli ko donke ba o ba resisa kolanda ba pa na bango soko tali pe biso oyo lelo oyo tozali ba père ya tolo ba kutu ba père telangi ba père spirituel wana te tozali ba leader makambo ebele ba jeune ebele balandi biso pe tolandai ba kulutu lelo bato ebele ba epoto po nani po premier njilwa premier mikiliste autaka Chine donc Tchangu ake poto azongi na baka epesi bana ba commune musupe ide ba komolanda bana ya Tchangu bana Tchangu ba influencer Congo mobimba Kinshasa mobimba mapoto na kolata na mamba bakar wana boyebi yango soki mwana Tchangu akomprenaki te ko ya poto po aéroport ezaka na Tchangu abeti matiti ya matina avion aye mikili abundi apepe kar azongi nango na bilamba mais lelo Kinshasa tonga to suka wapi mais ezo kamwisa ngai lelo oyo toyaka poto koluka toyaka poto po tomona eke nzambe akomprena eke ekoma na situation moko boye na Congo esimba te bato babimi nde baosipote bafamille na bango toye awa toboti awa toye na bana mosusu tomema awa baye awa bana oyo baye awa oyo babotami awa na ba oyo baye ya bana mike mais ndenge nini bana ngo na ya basi na mibali bazoko rond point bazoko progresser te mwana tikali na Kinshasa bakotie ezemi akobota avant po aza na situation en pasi kolia na pasi komela na pasi kolala na pasi siko ndenge nini na bana otomemi awa na ba o babotami awa bazo subir ba conséquences ndenge moko na bana batikali back home mwana na Kinshasa ya 18 ans 20 ans ko bota na ko comprendre po aza na pasi bon mwana aza awa aza na mukanda aza na nationalité abotama awa aza na ba condition bien miliki ezopola na frigo biloko kolia ezopola na droit nini bana wana bazobota bibota na droit nini bana wana olie bakende classe biso ba age pusani kala mingi te ba 50 tozokende ba université ti lelo kotanga mais bano babotami awa bano baza na mikanda awa bali kotanga te omona baona ba poussette omona bango banda tongo na bandako oya basi bavandi na bandako bibota oya mibali bameli bangi bamisu basimi minduki bamisu banda tongo ti pokwa bazaka na ndako bazo progresser te eloko moko te bino nyonso tout pe na communauté bo croiser les bras bo vandi allez ba tonton moyena 100 € 200 € bakomi ko abuser na bana wana alors ozomona normal bato bazo progresser te même ba o bakendeki na l'église toza sûr que bakene église sika molimo yali église wana ekosunga bana ba progresser te bana bazaka na rond point tango ba bana na ya biso na ya batu nyonso biso tout na ba problème biso to ba parents bana balingi classe te bana ba impoli bana kaka balingi makambo ezanga tina mais so total na gauche à droite ba indien basambelaka te ba pakistanais basambelaka te ba jamaïcain mingi basambelaka te bato basambelaka te bana na bango bazo progresser bana na biso bakititi na niveau bakomi kobala bajama bakomi kobala ba ninja moyena 50 € 500 € abotisi epe lobi lobi kosundela botile na doki bana ya bakongolais bato basambelaka bato batimba bana na biso bazo progresser te bana na biso omona kota na ba chambre na bango c'est grave même maya pamba okendo sokola baliko sokola te bana babotami na poto tala na se ya bambetu ya bana wana omona uti kolia ba McDonald na ye aye azwi biloko tu abwaki na sa mbetu apo elobi na lobi loko omona mpuku tata mwasi na biso ayaka baluka mpuku tata mwasi na bino ya baluka mpuku na ndako na yo po asala na oni eza salite ya bana no baliaka bazobwaka biloko na sa mbetu. Bien aimé, comment bana na biso bazo progresser te? Ba o batikali na Kinshasa, on comprend. Bazandengwana. Bana basi balingi via mbangu. Biso le tozako bala libale bandaki na ki fiançailles. Après ki fiançailles, oko kanga lupango, après kanga lupango bali mwasi. Ya lelo ekoma okutani na 11h30 abandi zemi
na 12h aboti, na 14h botelengani bobebani, na 15h mwana abaza na balabala. Le même jour olingiye, le même jour aboti, le même jour pe bokabwani. Pona nini bana baza pressé? Pona nini bana na biso bazo profiter te na ba situation ki toko toyokuta na bango. Mwana botami na kin vie na ye eza bien te, azo vivre na pasi, azo lia na pasi, c'est normal ba sente. Et bon mwana azo vivre na poto. Mwana mili ketonye na frigo. Mwana aza na mbongo. Pourquoi bana na biso baza tenté kokende kosisa ba classe te? C'est vrai, tous na bana na biso musu bazo sisa ba classe, tous na bana na biso musu bazo distinguer, mais c'est 100%, 82% ba libanda, kaka 18% de bazo réussir. Na ebite soki statistique nangeza malam. Bien aimé za mamini. Eza mamini. Wazo bota mwana bota mana poto aboti bana 4 na mibali 4 oyoka pe mwana papa naza pasteur papa ne pe ateyaka mwana bibota bota tu na ko nane nga pasteur abatute pasteur aza fautif te pasteur te mutazo tina mwana ana kinobota situation ezaka na ba pasteur na ba diacre na ba taliban na ba to balangwa na ba to bamela na ba ndoki na bana basambela biso tutozo na kati ya rond point bana na biso mawatro. Classe eza ofele bafutaka te makamnyo surtout a bafutaka même mbongo. Olie pe bazwa mibali ata malonga. Otali mwana na poto otali mobile azo elo ya Nigérien otali lobi mais o aza domestique yo azali receveur à taxi bis ou bien dome bien nini. Bien aimé. Pourquoi bana na biso bazo linga kokima mbangu koleka muselekete? Nangongo ye fois tanga classe ali ki fiançailles. Nangongo ye fois na université ali ko bota. Nangongo ye fois na libala assez à divorcer. Quel avenir pour na ba fille na biso? Quel avenir pour na bana na biso mibali? Bana na biso mibali ndenge mo balingi ko sala métier te. Awa isa école à formation alingi métier te. Bana to nti poko azana ndako azomela bangi. Et azan avenir te donc azo yebate asalani vision ekatani eza mama mingi oazana Kinshasa sans qualification to comprendre classe ezatenité yo posa na poto qualification ezakate bande kona ngai to bunda pona bana na biso to bunda pona santé na biso. Au moins, moi, na 25 ans, assez aboti na batata 4. Baninga balaka, ata mari. Nde na kuta na ina camarade na nga moko alobi, ah, abi pasta, na moni mwana, ye wana na azoya na Joseph. Oli misanga, na tuni na abi Joseph nani. Abi kasi, ye, mutu aboti sake mutu mususu. Sikwa ye linga Joseph, wa oboko lele mwana. Oli bisanga eseksainga moete. Donc abi Joseph muninga ayexaki Yesu ata métier atala mabaya. Mais oyo oyeksa mwana nga métier. Oyo yako ba déjà Joseph te yako ba la Mario batata oyo bagogola bana ndenge lwa mazayi oyo. Tala papa on a l'air azo yebsanga bongo azolo bate po azane sengo azo ba poiza na passe. Ezo sale passe ki amemi bana ne na poto po ba bonga mais mwana na âge à 25 ans aboti déjà na batata 4 et akomgo yana Joseph nandako ole Joseph wana zala oya kobongisa bana oya ko éduquer ndenge Joseph a éduquaki Jésus ko l'accès métier ya ki kozwa Mario oyo papa mama pa Mario betaka biso bigogo so yo zate boyebi masolo ngo ndenge ya papa Mario akota na ndako ngwanzama bawelela ba télécommande na bana na poto deneme kolokeza ndenge bele communauté soki bozoko lukate ba voisin moyen ndenge ya kobimisa bana na ghetto communauté wana eza futi soko ke na ba pakistanais oke na ba indien okuta ba na hôpital okuta ba na ba polyclinique okuta ba na immigration okuta ba ba avocat wapi ya biso ba congolais ba avocat okuta mutu moko aza interprète
azobotisa basi nyonso na communauté alobi azaka avocat. Et moi si on a personne ni maki mutu wana za avocat. Le fait déjà yo yaki oza na dossier immigration, ole ya aider yo atsunga yo, ya zo abiser na yo. Aza info avocat. Wana fo sombele lipa okati maza avocat te ma avocat, somba lipa tie na kati to liaye. Pour un vrai avocat quoi abiser na client na été. Congolais soki kaka ayebi mwa ndambo dossier immigration, peut-être aza interprète azo sabino ya za avocat. Soki aza infirmière ayo sabino aza docteur. Na koyeke no sabino susu. Vieux moko babenga yeka docteur. Moko mususu na match kaka wana na masina na terrain bekate fwana na Pascal to beta match on a pas massa na biso mo babuka ni ko. Vieux père docteur aza yona. Oh te lokola to yeba ikutte ka buka no ka ndeza ka likolo zo fi bazo. Vieux docteur intervenir vieux docteur mutazo kufa. Ouais, je suis désolé, nga nazara vétérinaire. Ce qui est soso, taba, tombo na ko soigner mais mutu na soigner te. Viens na ti le lota mutabenga yeso docteur te. Azaki ne docteur, mais docteur vétérinaire. Azaki docteur monganga tongate. Mais l'influence qui congolais, au lieu de savoir que docteur vétérinaire, il y a seulement la vétérinaire qui est docteur. Tu comment bien docteur? Mukolo oyo mutu azu dérangement likolo, ndazo oyo sabiso ke ya zarane vétérinaire. Mwana mai wana likolo et tikala na dérangement pour vieux na soka zaki docteur anga ko intervenir. Mais yo ya zo ah soki zaki soso, tu zaki mbwa ou bien nyama na nga na intervenir. Tala les mal congolais. Azali qualifié ne loko mususu, azo manipuler batu ne loko mususu. Bien aimé, to solo la kana bana. To bonde la rapona bana. To jena rapona bana. Bana mingi ba baby wapi. Bana mingi ba baby église bozali kokende biloko bozali kolia. Bible lobi ba sakolia lokuta bazwaka nourriture oyo bazopesa na ba démon bazopesa na bana. Est-ce que biloko bino boliaka na ba anniversaire bokomo ki nous na l'église boye bana na bango bazwaka mama moko ya ndoki ya muté ya mabe ba pesi alamba alokango le bana ba kolia ba yibi bango mayele ba yibi bango onction ba yibi bango epakolami bana bakomi kotelengana kolingaka jamais mwana na yo alia na n'importe quel ndako. Yo moko pe kolingaka te oliaka na n'importe quel ndako. Nga lelo so bachelinga poisson oyeba na lele yango wapi. Pona liaka n'importe place te quelle place te. Et na Manchester na 2 places te na liaka. Dete. Ekoleka dete. Même na ba restaurant na yebi place na koke no lia, place na ko lia te. Et ça na batuni na yebi na ko pesa mbote za batu mususu so ami ko pesa nga mbota kozwa na yebi te bon na nzambe ka limbisa na kangi na bateli mbebo nanga. Bien aimé. Li pungu à comprendre ça na ma papou mais à koki ko ke ne trajet moulaïté ma papou et ko zika a utiliser Porsche mundele mutasala a koti Porsche mimi eti akomi. Soki mutu azali bongo na mayele, mutu azali bongo na makamalamu na vie, landaye lukola modèle la. Landaye eza komi kitsate. Soki proverbe 30-30 aza utile que na tongo boye petit déjeuner ozoyo kamakambo ekotindika. Des fois on a la Bible, des fois on a utilisé sagesse, des fois on a la prière. Tout ça na dossier est belé. Surtout lundi, bozangate, bolanda ba dossier nyonso makamu nyonso eleki na Londres. Nandenge beni na yaki, nandenge ba ventire amoni na ba église, lundi na tongo na olobela ngo spécial église à Londres. Ndenge ni ba oloka bato. Mutu moko na ebité so na tie portable na côté nini na ebité atindela nga message na laksa bino lundi. Siko bino boyebi ke bato na ba venturier. Botindela nga ba message po nga na sani.
nasi na yebisa bino bakombo na bango na yebisa bino bizali na bango bo continue ko kende bo tindela nga ba message nga sani bien aimé tokeba na kolandaka kolekaka wenze na mbangu kozala pressé bana na biso bazo décevoir biso bana na biso ba profiter te na chance bazwi ya kolongwa Congo ya koya kokutana awa osana mukando yaki mwana muke to botami awa tozomona ba européen baza na Calais bazo lala po baya na Angleterre bato baza libanda na malili hiver balala libanda rêve na bango bamona Angleterre mais yoza na Angleterre ozwe bate mboka ni yozali Angleterre za grand monde Angleterre za mboka bato mitu esalaka tala ba pays nyonso to Angleterre a colonisa bango baza stable Ghana Nigeria nani Canada États-Unis Australie Inde Pakistan ba pays wana nyonso tuza ba pays moko stable par rapport à ba pays colonisés par des Français ba Namibie ba Afrique du Sud ba pays moko bazana eloko kwa envier terre ya vanda awa alors yozo vanda na grand monde okomano ko rêver bana tongo vanda na ba shop bana tongo vanda li théâtre ozo tala be mission ezanga tina ozo kola te parfois réunion à bana okendaka te cahier ya bana o surveiller yango te oyebi même ko tanga ba cahier que journal à bana te journal de classe oyebi te osali ça rappelle moi na devoir te yo le kovandela ka semoule boki ba misusu kutu batata musu ba mo yiba ba saki ya ba mama mama le razo bi maboye mama zo sokola ya koti na chambre ake azui sac ayibi mo 20 euros 20 livres bien yibi carte yo papa ya ndako okeno yiba saki ya mwasi na yo et c'est mwasi a respecter batata mususu bazo yiba ba carte ya bana na bango mwana na yo oyo boti oko yiba mbongo na carte na ye yo papa mwana na respecter oneni alors bande konanga tozana musale belé ya usala na communauté bana na biso bakoyiko ne ba West Africa ba toko gaspiller bango boité toko perdre bango boité bana fu bazala utile bana bazala lokola flèche na maboko ya chasseur Bible zo basoki un bon chasseur azana 10 flèches akoya na 10 nyama 10 nyama eza ba qualification mwana zo maîtrise na songolo diplôme d'infirmerie diplôme doctorat na boy lobi kozala utile pona Congo totindika bana na biso bakende classe totindika bana na biso balongwa na vie ya kobota bazana na âge ya bana mike akoki kobota te zwaka temps ya kosolola na mwana zwaka temps ko expliquer mwana ko kolisa mwana on dirait na Afrique te okweyiselaka ye mwana fo bodisitaka na ye discussion te ya koswana mais discussion intellectuelle obandi kotuna yo ningo osala nini lero oza age ozo specto osala nini mpona ni oponi cours mpona ni boye tala cours eza boye bano bana basi obo réussir na communauté influence nini boza nango na ba jeune sœur na bino na communauté na place otonga ye kaka mibali ye kaka kobota esi omona ye osi okenda kosola na ye esi osi opesa ye conseil bino ba intercesseuse esi bosi bobondela mpona ba youth ba jeune esi bobondelaka mpona bango eske bopesanaka conseil mwana ya 14 ans ya congolais olie abana kose distinguer na classe okoyoka bandi deja makambo mibali na 18 ans boti mwana liboso leo kokisa 20 ans boti bana misato na batata misato ba complice ezani ba femme seule et lelo ezokamusanga on appelle mutu ake osambela asambela na église pasteur azalaka homme seul atika mwasi femme seule yo pe dimanche okosambela na église ande mwana bino a besoin d'encourager les mâles un pasteur à cause de la femme seule de homme seul ngai ndako eza ndako na nga na mwasi na nga na bana nga nga munaza chef ndako
Un vrai mobile, il faut y avoir foot à facture, il faut y avoir foot à nyos. Ngai na futaka mbongo full amount hour. Na futaka. Chaque week na futaka. 83 livres ndako nanga. Chaque week. Et na zelaka mwasi nanga te a contribuer a bakselanga. A tout ça ndeni budget ali. Yo salaka s'occuper na famille na yo, contribuaka na kolia, contribuaka na gaz, contribuaka na courant. Il faut te foutre assurance ya voiture. Il faut te foutre téléphone. Yo salabo bo kabola ni batache. Mais ça ba mbali mususu ye kutu ndako kutu ezana kombo note. Okota kawana kutu kobatama. So service social aye okimi. C'est comme moi si a respecter on awa respecte ndeni même bana ba yebi ke yo vanda wana te makabozo le kana ndako kutu yo yebi yango te eza mawa mingi biso teza ya Yesu nga naza ya Yesu nzamba ponanga pona tato la bilembo ya banikati na bato achanga elembo bokonzi na ye mpona pesa nkembo na ye mitema bato ezipama na masanzo liboso na to naza ya Yesu proverbe aza ya Yesu meka omona naza ya Yesu bien-aimé toza bongo na kati ya masolo na biso tobetaka petit déjeuner lelo tozali kolobela bana na biso na communauté. Soza Yesu okobondela mpona bana na ye soza Yesu okoluka bana no babonga soza Yesu okolinga communauté na yo resi tanga nazoloba nazobaka mpona bana na ngate nazoba mpona bana na biso nyonso na communauté pour réussite ya bana ba congolais eza réussite na ngai naza Yesu naza Yesu journée à l'éloge à la journée mo béni nyonso boko sale simba weekend oeza weekend malamu nzambe nanga batela bino lobi samedi bokolanda interview à kafu na mama bena tokolobela sur basi elateli ya basi suki ya basi bazolata bakolan tina kati église tina balabala eza soni basi africain baza na culture te bakomi na poto bakomi kokopier oyo nyonso bazokopier botala basi ya Eritrea botala basi ya baindia bomonaki balandaka culture na bango bien-aimé culture ya moto eza identité na ye so omoni zèbre aza su na baligne ya pembe te aza su zèbre te moto aza na molimo ya nzambe akopiraka na masumu te aninga omona masumu te ata bobundisi nga na mabanga eloko te nasimbama na mokeli na nyonso assurance éternelle naza nanga moleki mais pour l'instant naza nano ese oyebi bitumba boni nga naleki nango oyebi bakomba boni nga naleki nango oyo oyebi bandoki boni oyo babundisanga bakokanga te yo meka kaka komona bien aimé nzambe na nga apambola bana na biso bozolanda nga osi oboti ate oboti bana 4 c'est encore possible nzambe apeso mobali à condition o reconnaître mabe ozongela nzambe po yo oza nzambe. Bonne journée bolanda nzembo malamu bye bye naza nzambe.